Dimine muke volume. Mbote, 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 balanabiso nyonso ya état des droits immobiliers TV. Bandeko, dimine volume mon frère. Naye awa kolaksabino. Batero zomona oyo. Tozana espace awa e belé zomona. Soko tali borno biso bato teka ngo ndeko oyo asomba awa. Mena yefso ndeko reste tikali oyo nyonso za vide. Reste tikali oyo nyonso zomona tikuno na bandete ya mbila soki na ko zoomer kuna tikuna nyonso ezali nango vide. Tikuna eza vide. Espace nyonso eza ya koteka. Hectare moko bazo teka ngo $700. Soza na $700 oyo kozwa hectare no awa. Osali bilanga na ndenge na yo, osali makambo nyonso na ndenge na yo. Tozala toujours na komina maluku na village Balimo. Soko zwi Balimo komi koti awa. Okomi na are ozwi moto okoti 5000 okomi ti place toza awa. Tozala presque na koloba awa ta 50 hectares, ata 20 hectares, ata 30 hectares oyo kozwa na yo. Espace nyonso eza vide, eza koteka. Soko komo na boru na telima na bandeko wana biso nde to teka kote ya likolo to si to teka ngo ekenda ko longo azwa ngo to chele ba boru na ye atika la kimia siko sende kote ozo te so so tika la se oyo ya onde tika liza avant espace onyo sa so teka ngo abandi aza na hectare mwa tiyan na $700 yo ndo ko disite so lingo zo 10 hectares yo so lingo zo 20 hectares yo so lingo zo 50 hectares yo mais avec $700 oko benefise na hectare moko ba prix an to zo tia eza ba prix a debattre. Prix on est à débattre. Soko za posa nango oyé okuti na biso na agent te tina terrain to l'action et loco. Otali okuta na mukolo nango o vérifier ba document après to sali marché. Biso za la presser pona mbongo te to linga la na biso na procédure nyonso. To ko lancer après marché, to ko même ti na commune place ba zore mikanda. To sali procédure mikanda nyonso sili après otika na loco nango. Toujours na village Balimu. Soko zo manzo la Sabino awa za espace nyonso ezali à vendre. Espace nyonso vide bilanga nyonso lingosa ocha masango ocha manyoko ocha ndunda ocha nyonso ocha tana ma musique nyonso ezali a debate plus 243 90 34 34 860 plus 243 90 34 34 860 agence état des droits immobiliers. Soko benika biso numéro wana toye ko like soba biloko na yo osombi olona ponwe ocha bangombe osala musa nyo soko sala yonde ko linga mais espace nyo sanzo ifavino ezali ya vide otika ko teli kolo mais o nyo so ezali ya vide nzela peza kitoko so zo mona awo nzela yango kenda ti na suka kuna donc espace nyo ezali vide nzela ke ti na suka ah bosomba bosomba demare to kende osale sino demare. Merci beaucoup, merci beaucoup. Bonne chance, bonne chance. Espace yo à vendre. Oh, y a la chance. A bien agence toye to kayi. Donc, dégoyon la spécialiste ou la sanga ma belle, azawana. Aye bi koto nyon son negezala. Place batek la place batikite. J'avais de l'eau koto en place à ma belle. Bonne chance, nzambe apambo la bino. Merci.